Boutique bijoux d'or Mossi Elengi. Boutique bijoux d'or Mossi. Voilà, couleur riche. Boutique bijoux d'or Mossi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique bijoux d'or. Boutique bijoux d'or Mossi Elengi. Wow. Nda kwa sika. Na kati ya matonge auberge na biso ezali wana pona ba séjour na bino botala ndenge mama bijou abongiseli bilo place ya kitoko ya kolia place na biso ya détente toza na malewa oyo to lamba ka kitoko na kati mama Nadine azozi la bino botala tokoti na appartement numéro 5 oh mama bijou lo baka chambre ya pamba. Chambre ya pamba na biso toza na douche debout ya propre toza na lit à deux personnes toza na climatiseur to koti na appartement numéro 3 oh pe lisusu ezali kaka chambre ya pamba na kati ya appartement numéro 3 eza na TV eza na frigo eza climatisé eza vraiment propre makasi botala toilette nango. Appartement numéro 5 oh to kota ki liboso bomoni siko to koti na kati ya salon oyo salon oh to benga ngwa appartement numéro 6. Appartement numéro 6 oyo ekomaka deux chambres na appartement numéro 5. Bota la cuisine na biso ndenge ezaki toko. Toza na ba chambre salon cuisine, toza na chambre salon cuisine, toza na deux chambres salon cuisine, toza pe na ba chambre simple. Bota la place to bongisi pona koya ko sala mwa repo ba pa ya koya ko vanda. Bota la appartement na biso ndenge ezaki toko. Appartement numéro 1 o to kotina kati. Ezala kap, ezali appartement moko. Donc eza na rez-de-chaussée, eza na $40 par jour. Soko koya ko wume la mama bijou biko bangate mama bijou solo la kanaye kitoko botala appartement na biso ndenge eza kitoko botali toza na sala manger botali bakiti na biso ndenge ezali propre botali cuisine na biso ndenge eza kitoko ndako na biso eza kitoko sécurité za assuré mama bijou lo bibenga ngai okozala jamais d'ici botala ndenge mama bijou abongiseli bino ba appartement na biso mama bijou lo bimbangu mbangu de pe mama lembe malembe to kokoma botala musala na biso ndenge ezotambola kitoko mama bijou lo bi toza na problème ya maite toza na problème ya courante toza na deux parinique toza na groupe tema na yo ba appartement na biso to bandi a partir ya $15 $15 seulement aux 8 chambres na yo ya kulala ya bien. So ki poko ya ko wume la koleka ba 3 mois chambre wana ya $15. Tozo rango kaka na $10. Balobi ya boye bozi wapi so ki kaka. Epa na biso na matonge na irebu a 37 ite. Mama bijou lobi solution eza epa na biso. Ya boye nanu eza la te. Tosale libino boutique na kati ya auberge. Mama bijou alobi asali boutique na ye na kati ya auberge. Oko ki kozala na posa ya komela 20. Oko zwave na kati. Obosa na ki mwa dodora na yo na poto. Oko mwa na dodora na yo na kati ya auberge na biso. Mama bijou alobi obosa na ki kado. Ko banga na yo te. Mama bijou azwe libino solution na kati ya auberge na biso. Oeza na matonge na irebu a 37. Bota la ba ombia. Bota la ba savon. Ya ombia ya mbuma. Ya ombia ya mayi. Bota la mama bijou atie ba makiyaje. Na tie ba anti-age. Mama bijou alobi ko bongisa lo poso. Eza plase mwosusu te. Kaka na matonge na irebu a 37. Olingyo mbela mutu mwa montre ya kupesa mutu kado okozwa na kati kati ya auberge na biso na boutique na biso oeza na matonge na irebu a 37. Mama bijou alobi biso nde makambu tala toza na ba makiyaje toza na ba dentifrice okoki kobosa na dentifrice na poto okozwa epa na biso biso tozali na ba papier mouchoir oyo ya original ewuti en direct na Allemagne botala toza meme na ba bande génique. Mama bijou alobi boutique na biso nde makambu boutique na biso eza na matonge na irebu a 37 okoki kobosa na yo chargeur na yo na poto kobanga na yo te mama bijou atie tina ba chargeur pona kocharger telephone mama bijou akanisi bino na nyonso toza na ba cototige toza na nyonso na nyonso okoki kobosa na eloko na poto kobanga te kaka place okolala place okosomba biloko epa na biso toteka ka pirate te botala biloko na biso ndenge eza kitoko
Osa la posa osa la moutou kado, yo zana wana poto. Contactez Mama Bijou na numéro 1.